Bienvenue dans le Seigneur. Papa, maman, tika ete lisusu nzambe ya pambola yo na kati na tongo na lelo. Lelo ezali dimanche mokolo na biso oyo tosanganaka biso bana na nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, tika ete lisusu faveur na nzambe, gloire na nzambe, lekape komona yo kolokalize yo, elokalize ndako na yo, elokalize libota na yo, bana na yo, pe na nyonso sana na kati na tongo na lelo. Bien-aimé bisika ozali papa, maman, kende kozala concentré peut-être yon nande ko ozali kolanda biso na etando ya Facebook, kende kozongisa makanisi na yo sima kotala bolamu na nzambe na kati na vi na yo. Bien-aimé soko ozali na pema, soko ozali na bana, soko ozali na mosala, bien-aimé soki nyonso ozali na yango na kati na lelo, ezali bobele na ngolo na nzambe, na grâce na nzambe, ezali kosala yo bien-aimé. Bien-aimé, Bible ezali koloba ete la bonté de l'Éternel dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Bien-aimé, bisika ozali kende kozongisa makanisi na osima, kende kopesa nzambe bakombo na lokumu, nzambe azali kobomba pe bana na yo, nzambe azali kosala biso ngolo bien-aimé, tokende kopesa bakombo na lokumu na kati na moko na biso ya lelo ya yenga, tokende koeleve kibon nzambe na ye, tokende kopesa ye bakombo nyonso ya lokumu. Ote Bible ezali koloba ete yenda bongi na lokumu, yenda bongi na masanjoli na kati na tongo na lelo. Bisika ozali bien-aimé kokende kozala distrait te, kende kozala concentré liboso na nzambe na kati na tongo na lelo, topesa ye bakombo nyonso ya lokumu na kombo na Yesu Masiya tobondeli bongo. Yawe papa tozali kopambola yo lisusu na kati na tongo na lelo. Papa tika ete tozali kozala reconnaissant na kati na tongo na lelo. Yesu kolo papa tomoni te oya kokani na yo. Yahweh tomoni te oya batelaka lokumu. Papa tozali lisusu reconnaissant na kati na tongo na lelo. Yahweh osali biso ngolo, Yahweh osali biso grâce, Yahweh osali biso faveur na kozala na pema na kati na tongo na lelo. Yahweh kumbama na yo kati na tongo na lelo. Yahweh nitolama na yo kati na tongo na lelo. Papa soki tomoni lisusu mokolo ya lelo na yenga, Yahweh tozali kokoneto na yo, yo osali biso ngolo, alleluya, yo osali biso la Père éternel. Tomoni te nzambo ya kokani na yo, tomoni te nzambo ya batelaka lokola yo, Yahweh tozali kosanjo na yo, Yahweh tozali koneto na yo, tozali koleve kaka kibo nzambe na yo. Papa tozali koloba tozali malamu, kumbama na yo nzambe na yo la, netokama na yo kati na tongo na lelo. Yo bengami le commencement et le dernier, yo bengami l'alpha et l'oméga, yo bengami le tout puissant, yo bengami la main cachée. Yahweh tozali kopambola yo, Yahweh tozali koneto na yo, Yahweh tomonito ya kokani na yo, Yahweh kumbama na yo kati na tongo na lelo. Tozali ko renouveler bolamu na yo papa, tongo na moi na kati na bavi biso, tozali kosala biso bolamu, alleluya. Na yango papa tozali kopambola yo, na yango Yahweh tozali koneto na yo, kumbama kati na tongo na lelo, neto la makati na tongo na lelo, sanjolama na yo papa. Yahweh tozali koloba tozali malamu, yo bengami le commencement et le dernier, ton moniteur ya kokani na yo, yo bengami le redoutable, yo bengami le sondable, yo bengami le changeable. Yahweh tozali kopambola yo kati na tongo na lelo. Et Yesu kolo Père éternel, soki totali alleluya mokilo yo sali Yahweh, ezali bobeli papa tozali koneto na yo, soki totali bana zamba, na yango papa tozali koneto na yo, soki totali biso bato yo sali, na yango Yahweh tozali koneto na yo, ton moniteur ya kokani na yo, ton moniteur ya batelaka loko na yo, ezali kobondela biso bitubo tozali komona te, ezali koepargne biso na makama, ezali koepargne biso na badanger. Bien-aimé kende kometela moni na nzambe, kende kometela moni na nzambe, nzambo abateli osemeni mobimba, nzambo apeso makasi ya kosala mosala, kokanga monoko na ote bien-aimé. Soki ozali na bana bien-aimé, ezali bobele bolamu na nzambe, soki ozali kosala mosala, ezali bobele bolamu na nzambe bien-aimé. Yahweh tozali reconnaissant kati na tongo na lelo, papa tozali kopambola yo, Yahweh tozali konetola yo, tozali kozongisa lokomo epa na yo, tozali koleve kibo nzambe na yo papa. E Yesu kolo papa, obatelaki biso ta janvier, obatelaki biso ta février, tokomi lelo le 12 décembre papa, nini topesa na yo nzambe na yo la, nini tomerite, alleluya Père lobola kati na tongo na lelo, ebele balekaki biso na bosanto, alleluya, kasi bakomi na kati na moma ote papa. Yesu kolo Yahweh, soki tozali na pema papa, tozali pote yo lingi, alleluya, na yango Yahweh tozali reconnaissant na tongo na lelo, tozali kongombamela yo, tozali
tozali kosanjo na yo tozali kopambola yo tozali koeleve kino nzambe na yo kati na ntongo na lelo yesu kolokumbama na yo yesu kolonetolama na yo yawe kolosanjolama na yo papa tozali konetola kaka kino nzambe na yo tozali konetola kaka moni na yo toza kopambola kombo na yo kati na ntongo na lelo tomoni te kombo ekokani na yo tomoni te kombo ebatelaka lokola yo tomoni te kombo ebombaka lokola yo na yango tozali konetola yo na yango tozali kosanjola yo papa yawe kolobe ya gloire soki natali bomo na ngai ezali bomo nisija konetola yo yesu kolo yawe soki ezalaki mpona bata mokili ndenge bomo ngai nazali na pema te yesu kolo soki nazali na pema yawe kolo soki nakomi na mokolo na lelo na yango papa nazali rekonisa na ntongo na lelo yawe kumbama na yo na bolamu na yo kati na vi na ngai yawe kumbama na yo na bolamu na yo kati na bandeko na ngai na yango nazali kopambola yo yawe na yango nazali konyotola yo soki naniata mboka oyo yawe ezali pote yo lingaki aleluya na yango papa naza kopambola yo na yango yawe naza konyotola yo kati na ntongo na lelo mosala naza na yango papa euti bobele epai na yo nyonso naza na yango yawe euti bobele epai na yo ndako naza na yango yawe euti bobele epai na yo na yango papa nazali rekonisa na kati na ntongo na lelo nazali kopambola yo nazali konyotola yo nazali kosanjola yo na souffle de vie aleluya ezali korenouveler kati na bomoi na ngai butu mpe na moi na makasi ozali kopesa ngai ozali kolongola makasi liboso na ngai ozali kolongola badanger liboso na ngai yawe kolo papa ezali kolongola ndeko na ngai oyo bazali mosika aleluya na yango nazopambola yo na yango nazonetola yo na yango nazosanjola yo na kati na ntongo na lelo yawe kumbama na yo mokonzi yawe netolama na yo mokonzi yawe sanjolama na yo mokonzi la Bible du Père de gloire le ciel ton trône la terre te marche pied qui est comparable à toi Yahweh ton moniteur ya kokani na yo papa ton moniteur ezali malamu lokola yo tozali kaka kopambola yo tozali kaka konetola yo tozali kaka kosanjola yo papa na kati na ntongo na lelo tozali koloba tozali malamu tozali kogumbamela yo yongo bongi na nyonso na ntongo na lelo yongo bongi na kembo na ntongo na lelo obongi na masanjoli na ntongo na lelo na yango toza kogumbamela yo El Shaddai toza konetola yo El Adonai toza kopambola yo obengami kosi na yuda nzambe azongaka nsima te nzambe asalaka makambo elekelaka bato nzambe asalaka makambo okomokelaka kosala te na yango kumbama na ntongo na lelo yawe na yango netolama na yango sanjolama na yango pambolama kati na ntongo na lelo toza kopambola kaka nkombo na yo toza konetola kaka kibonzambe na yo tozali koloba tozali malamu tozali koloba tozali malamu papa na kati na bolamu na yo na kati na bavi na biso na bolamu na yo yawe na kati na mabota na biso papa kumbama na yo mokonzi netolama na yo sanjolama na yo papa yo ozali kati na ntongo na lelo na yango tozali koloba merci kopi papa yo bozali nzambe malamu alleluya. Oui, bien aimé bisika ozali papa mama moko na moko lisusu akende kozongisa makanisi na esima bien aimé bible ezali koloba ete Paul azali koloba ete mabe oyo nazali koboya kosala yango etingami ngai bongambo oyo nazali kolinga kosala kasi yango nazokoka te nani akokangola ngai na kati na lisumu oyo bien aimé bisika ozali kende kosenga ete nzambe aleka na kolokela yo mawa bien aimé senga mawa nzambe na kati na vi na yo senga mawa na nzambe na kati na libota na yo peut-être eloko moko songolo paka losalaki esepelisaki nzambe wana te kende kosenga te nzambe alimbisa yo bien aimé senga mawa na nzambe na kati na vi na yo senga mawa na nzambe na kati na yo bisika ozali na kombo na yesu masiya tobondeli bongo yawe papa ozali kosenga mawa na yo yesu kolo Père de gloire yawe kitisa mawa na yo kati na ntongo na lelo na kati na bavi na biso yawe tozali koeplore bobele mawa na yo yawe kitisa mawa na yo papa sopa mawa na yo na ntongo na lelo yesu kolo papa yawe kotangela biso bibonga te yawe kotangela biso mabe te kati na ntongo na lelo yawe toyepeli na yo kati na ntongo na lelo tosengi bobele mawa na yo yesu kolo yokela biso mawa yawe kolo yokela mabota na biso mawa papa tosengi mawa na yo kati na ntongo na lelo papa sopa mawa na yo yawe tosengi yo sopa mawa na yo sopa mawa na yo kati na ntongo na lelo bien-aimé bisika ozali kende kosenga mawa na nzambe kati na vi na yo senga mawa na nzambe kati na libota na yo yawe sopa mawa papa tosengi mawa na yo yesu kolo yokela biso mawa yokela mabota na biso mawa yokela etonga na biso mawa kati na ntongo na lelo yawe tozali nete liboso na yo ya kopusana pene na yo nkolo na kati na ntongo na lelo yawe tosengi bobele mawa na yo yesu
Yesu kolo sopa mawa yawe kitisama wana yo nakati na mabota na biso yawe kitisama wana yo nakati na itonga na biso nakati na tongo na lelo yawe yoke na biso mawa papa yawe yoke na biso mawa papa yawe limbisama be na biso peut-être na bebe na biso peut-être na fanda na biso papa eloko loko songolo paka yawe pesala ke sepelisa ki yote yawe to sengi mawa na yo yawe to sengi mawa na yo kati na tongo na lelo yoke na biso mawa nkolo yoke na biso mawa nkolo nakati na tongo na lelo yawe to sengi mawa na yo yawe to sengi mawa na yo nakati na mabota na biso nakati na itonga na biso yawe to sengi mawa na yo kati na tongo na lelo papa sopa mawa yawe sope na biso mawa yawe sope na biso mawa nkolo nakati na tongo na lelo nakati na tongo na lelo nakati na tongo na lelo papa to sengi mawa na yo yawe yoke na biso mawa nakati na tongo na lelo yesu kolo papa yoke na biso mawa yawe yoke na biso mawa yawe yoke na biso mawa nkolo nakati na tongo na lelo yawe sopa mawa yawe sopa mawa nkolo yawe sopa mawa nkolo nakati na bavi na biso nakati na mabota na biso nakati na bandako na biso papa yawe tosengi lebele mawa na yo nakati na tongo na lelo nakati na tongo na lelo nakati na tongo na lelo yelobi ete yawe atako masumu na bino ezali longo lokola ya ngola nakokomisa yango na lokola neige papa tosengi lebele mawa na yo nakati na tongo na lelo yawe yokela biso mawa yawe yokela biso mawa nakati na tongo na lelo tosengi lebele mawa na yo nakati na bavi na biso nakati na mabota na biso tosengi lebele kitisa mawa na yo nakombo na yesu nakombo na yesu nakombo na yesu ndeko na nga kozala bisete bisika ozali senga mawa na nzambe kati na vi na yo senga mawa na nzambe kati na biloko na yo nzambe ayokela yo mawa nzambe ayokela yo mawa nzambe atangola yo bilonga te nzambe ayokela bana na yo mawa nzambe ayokela mwasi na yo mawa nzambe ayokela libota na yo mawa ndeko na nga mawa na nzambe na kati na tongo na lelo papa tosengi mawa na yo yokela biso mawa yawe kitisa mawa na yo nkolo na kati na mabota na biso na kati na bavi na biso tosengi lebele mawa na yo na tongo na lelo papa yokela biso mawa nkolo yokela biso mawa nkolo yokela biso mawa nkolo na kati na tongo na lelo na tongo na yesu yawe tosengi lebele mawa na yo yosopa na kati na bavi na biso yosopa na kati na mabota na biso yokela biso mawa yawe yokela biso mawa papa na kati na tongo na lelo na tongo na yesu mesia au nom puissant de Jésus-Christ. Oui, bien-aimé, bisika ozali papa mama suna kati na tongo na lelo moko na moko akende kosenga te leson de la nyuma kila mwana na pate elekana kozala protection na kati na vi na ye bien-aimé stenga makila ma yesu masia ebomba yo bien-aimé tala lelo toza déjà na mois ya décembre tozali kutokoni presque na suka ya année que nous recevons la protection, que nous recevons la protection des sangs de l'agneau. Sengete makila ma yesu masia, les la protection na katina vina yo bien-aimé, les la protection na katina ndako na yo, les la protection na katina bana na yo, les la protection bien-aimé na nyoso ko sala na mutuka o memaka na katina ndako na yo, bisinga nyoso ko tambola, senga protection makila mwana na pate e bomba de bota na yo, e bomba mwasi na yo, e bomba bana na yo, na kombo na yesu masia to bombo libongo. Yawe Père de gloire yawe tozakobele na makila na yo yesu kolo na kati na tongo na lelo tosengi le sang de l'agneau le sang qui couvre le sang d'Abel yesu kolo papa makila na yo yesu na kati na tongo na lelo ebatela biso na tongo na lelo ebatela bandako na biso ebatela misala na biso ebatela baproje na biso na kati na tongo na lelo yawe kolo papa tobele le sang de l'agneau tobele le sang de l'agneau na kati na misala na biso na bisika nyonso tokotambola na bisika nyonso tokokota yawe na kati na tongo na lelo bien-aimé bisika ozali senga le sang de l'agneau makila ma yesu masia ezala protection na ndako na yo protection na bana na yo na kati na fin de l'année le sang de l'agneau ebomba yo makila ma yo na pate elongela makasi le sang de l'agneau elongela nyonso na divinité liboso na yo yesu kolo papa yawe tobeli makila tosengi le sang de l'agneau ebanda kozala protection ebanda kozala protection na kati na bandako na biso na kati na misala na biso na kati na
projet na biso na Congo na lelo papa tobele makila na kati na Congo na biso que c'est le sang de l'agneau et la protection le sang de l'agneau et le nom de l'agneau soit péché d'Amérique le sang de l'agneau et le nom de l'agneau soit le nguna semaki le nguna melaki na kati na Congo na besoin na biso tobele makila et le biso na Congo na lelo que c'est le sang de l'agneau na kati na Congo na lelo na kati na Congo na lelo ya tobele makila na Congo na Yesu que c'est le makila na yo na kati na Congo na lelo et battre la biso et bomba biso et protéger biso na yo na contre la danger na contre l'attaque de ciel Yesu que le papa que c'est le makila na yo na kati na Congo na lelo ya le sang de l'agneau c'est la protection na kati na banzela ici dans le chemin tambour ici dans le chemin de Yahweh que le makila na Yesu na Congo na Yesu Masia que c'est le sang de l'agneau au nom puissant de Jésus-Christ. Oui, à ceux bien-aimés ici dans les années na kati na bomba oyo tozokende kotika tete na biso na kati na maboko na Nzambe tokende kosenga so présence na Nzambe na kati na Congo na lelo présence na Nzambe elekana komimongisama na kati na Congo na lelo présence na Nzambe elekana kokitisa baguérison elekana kokitisa bamiracle na kati na Congo na lelo tokende kosenga ete motu nyonso akokota na kati na osika azonga ndenge akoyela te kasi azonga na quelque chose moko ekoyeta bobele epai na Nzambe tosenga présence na Nzambe na kati na Congo na lelo présence na Nzambe elekana kozala permanent na kati na moment oyo ya modération na kati na moment ya prédication na moment nyonso tokopase na kati na osika tosenga présence na Nzambe na Congo na Yesu Masiya tobondeli bongo Yahweh Père de gloire na kati na moment oyo Yesu kolo Yahweh tozala kosenga na présence na yo tozala kosenga na présence na yo tozala kosenga na présence na yo Yahweh toyebi ete isika présence na yo ezali mokuna resistaka te isika présence na yo ezali échec ekoyaka papa tosengi présence na yo na kati na Congo na lelo Yahweh kita na Congo na lelo toza na bosenga na yo na Congo na lelo toza na bosenga na yo tomona loboko na yo na kati na Congo na lelo Yahweh kita na Congo na lelo okitisa bikamwa Yahweh kita na Congo na lelo okitisa baguérison na kati na bavi na biso moto nyonso Yahweh okotyamako na kati na yo sika Père de gloire papa toza na bosengeke loboko na yo emonisama loboko na yo nkolo etalisama na Congo na lelo tosengi Père de gloire présence na yo na kati na Congo na lelo présence na yo Yahweh elongola nyonso ya monguna présence na yo Yahweh elongola nyonso ya ennemi na kati na Congo na lelo présence na yo papa présence na yo nkolo ezala permanent na kati na kiti ya lelo papa tosengi présence na yo Yahweh tosengi présence na yo na kati na Congo na lelo tosengi présence na yo na kati na Congo na lelo tosengi présence na yo na kati na Congo na lelo tosengi présence na yo na kati na Congo na lelo emonisama etalisama Yahweh tozala bosenga na yo na kati na présence na yo na Congo na lelo na Congo na Yesu Masiya au nom puissant de Jésus-Christ Yahweh tosengi présence na yo au nom puissant de Jésus-Christ. Oui, à solo papa, maman, ici, quand vous allez bien aimé. Moko na moko leso ke kotika vile na kati na maboko na Nzambe. Ale kotika problème de ko tumisi na kati na tombo na maboko na Nzambe. Bible zali ko le bien aimé, cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Invoque l'Éternel s'il est prêt. Bien aimé que nous sengete Nzambe na lola na kati na tombo na lelo. Ale kana ko mimonisama na kati na vina yo. Que nous sengete Nzambe na lola. Ale kana ko kota likambo zali ko tubisa yo bien aimé. Nzambe va permettre aux bien-aimés, peut-être état de Facebook, nous avons perçu ma casse bien-aimé, il y a cause à la source, après ma carte, na tombo na lelo, Zamba yebo likambo zali ko tubisa yo, Zamba yebo likambo zali ko tubisa ni bota na yo bien-aimé, que nous sengete Nzambe na lelo na tombo na lelo, atanda le boko na ekati na vie na yo, asembo na le boko na ye, na kati na problème na yo, ozali ko déranger yo, ozali ko déranger ni bota na yo, na kombo na Somasia, to bobe ni bongo na tombo na lelo, Yahweh ko le Père de gloire, papa te pousse ni soupe na yo na
kati na tongo na lelo Yesu kolo papa na makasi na biso moko yawe tokoka kolonga bitumba te na makasi na biso moko yawe tokoka kolonga te monguna papa toza na bosenga na yo yawe tanda loboko na yo na tongo na lelo yawe kita na yo na tongo na lelo tangu yo kitaka nkolo gloire de gloire toyebete bikambo esalamaka tangu yo kitaka yawe toyebete bakeriso etalisamaka tangu yo kitaka yawe toyebete makambo ebongwanaka papa toza na posa na yo yawe toza na posa na yo yawe toza na posa na yo kati na tongo na lelo toza na posa na yo yawe tanda loboko na yo yawe sembola loboko na yo kati na tongo na lelo kati na tongo na lelo yawe sembola loboko yawe sembola loboko yawe sembola loboko papa kati na tongo na lelo David a dit je me vais vers les montagnes il me viendra le secours papa il me secours na biso papa il me solution na biso papa il me makasi na biso yawe il me nyonso na biso papa kotika biso mpe na tongo na lelo yawe tanda loboko yawe sembola loboko na yo kende bakati na tongo na lelo kotika te nkolo papa monguna yawe az autorité likolo na biso kotika te mpe de gloire makambo na makasi eleke na biso yawe toza na posa na yo nkolo toza na posa na yo nkolo toza na posa na yo nkolo yawe longola makambo makasi liboso na biso yawe longola badifficulté liboso na biso longola nyonso aleluya ebongami ya yo te liboso na biso yawe telema na yo papa kati na tongo na lelo elongo telema na yo elongo telema na yo toza na posa na yo na tongo na yo na posa na yo na tongo na lelo toza na posa na yo na tongo na lelo limonisa na yo papa limonisa na yo papa limonisa na yo papa limonisa na yo yawe na kati na tongo na lelo na kati na tongo na lelo na kati na tongo na lelo papa limonisa yawe sembola loboko yawe tanda loboko na yo na kati na tongo na lelo esheke koya nkolo condamnation koya yawe maladie koya yawe bablocage koya yawe na kati na tongo na lelo yawe tanda loboko na yo yawe sembola loboko na yo papa toza na bosenga na yo yawe toza na posa na yo na kati na tongo na lelo sembola loboko na yo nkolo mpona loboko na yo nkolo na kati bavi na biso na kati na mabota na biso yawe sembola loboko na tongo na lelo na kombo na yesu masiya yawe tosengi mobele sembola loboko na yo par le nom puissant de jésus christ. Oui, à seul bien-aimé, papa, maman, bisika ozali. Moko na moko le soir que le bosengete. Olo na nzambe le kana ko localiser. Bien-aimé, ngolo na nzambe localiser ki Joseph na kati na Egypte. Bien-aimé, ngolo na nzambe localiser ki David. Malgré tout azalaki na kati na zamba, kasi David un jour akomaki mokonzi bien-aimé. Kome ko sengete ngolo na nzambe na kati na mboka oyo, ele kana ko localiser yo bien-aimé. Kome ko sengete ngolo na nzambe bien-aimé, ele kana ko tambusa yo kati na mboka oyo. Pe soki ngolo na nzambe tambusa yo bien-aimé, na yo moko ko kiloko moko te. Senga ngolo na nzambe bien-aimé, e ko accompagner l'activité na yo, e accompagner musala na yo, na kati na ndako na yo bien-aimé. Senga ngolo na nzambe bisika uzali, to sengi ngolo na nzambe, ele kana ko tambusa biso, ele kana ko localiser biso, bisika no sokozala na Kongo na Yesu Masiya to bone bongo. Yawe kono papa, tozali ko senga bone ngolo na yo. Yawe Yesu Masiya, papa sopangolu na yo, yawe sopangolu, papa sopangolu, yawe sopangolu, na kati na tongo na lelo, yawe na sengi ngolu na yo, yawe na sengi ngolu na yo, ele kana ko localiser ngai, ele kana ko localiser ba projet na ngai, ele localiser ba activité na ngai, yaya sopangolu, yaya sopangolu, yaya sopangolu, papa na sengi ngolu na yo, papa na sengi ngolu na yo, na kati na tongo na lelo, yaya sopangolu, yaya sopangolu, yaya sopangolu, ngolu na yo nkolo, na tongo na lelo, elokalize moso na kosala, elokalize b'activité na nga, elokalize ba projet na nga, elokalize bomoto na nga, Yesu nkolo papa, yawe na sengi ngolu na yo nkolo, etambola na ngai, na kati na fende ya leo, yawe na sengi ngolu na yo, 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 na kati na fende na leo yawe, elokalize vi na ngai, elokalize ba projet na ngai, elokalize mosala na ngai, bisika nyonso na kotambola, bisika nyonso na konyata nkolo, na kati na ndako na ngai, papa na sengi ngolu na yo, yawe na sengi ngolu na yo, yawe na sengi ngolu na yo, na kati na tongo na lelo, na kati na tongo na lelo, papa sopangolu, yawe sopangolu, na kati na tongo na lelo, na sengi bebele ngolu na yo, na sengi bebele ngolu na yo, na sengi bebele ngolu na yo, yawe na sengi ngolu na yo, yawe na sengi ngolu na yo, yawe na sengi ngolu na yo, na kati tongo na lelo, yawe na sengi ngolu na yo,
Yawe na sengi ngolu na yo, Yawe na sengi ngolu na yo, na kati na tongo na yo. Sengi ngolu na yo, na kati na tongo na yo, na kombo na Yesu Masia, kombo de Mungu. Oui, à cela bien aimé, si vous avez le conseil d'arrêter les mamouquets. Na kati na moment bien aimé, tous allez kokende kobeki c'est ma projet de ce peut-être. Oui, mon bon azali kokana pour la vie na yo, pour la ndako na yo bien aimé. Bien aimé, dimanche passé, pardon, papa t'a qui me sur étoile. Bien aimé, peut-être que vous avez kati na osika. Peut-être que mon bon azali koluka kobumisa étoile na étoile aux na kati na vie na yo. Peut-être que mon bon azali koluka combattre étoile dans les na kati na bana na yo limité. Peut-être que mon bon azali combattre étoile les azali peut-être que mon bana na yo limité. Na kati na moment to ko senga te moto na nzam. Ele kana ko bebisa. O nyoso ko ko combattre. O azali étoile na yo. O azali étoile ya bana na yo. O nyoso mon bon azali koluka te a combattre étoile ya vie na yo. Étoile ya bana na yo. Étoile ya mosi na yo. Na kati na mboka o. Kene ko senga te moto na nzambe. Ezikisa. O nyoso ko combattre étoile na yo. Na kombo na Yesu Masia ko bende niego. O par le nom puissant de Jésus-Christ. Yawe na zako bende na moto na nzambe. Moto na nzambe kati na kombo na lelo. Moto na nzambe. Ele kana kolandela. Ele kana kolandela. O nyoso papa. Ezako mutete. E combattre toi nanga. E combattre toi nanga. Moto na nzambe. Moto na nzambe. Moto na nzambe. Na kombo na lelo. Ezolandela. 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 Moto na Yawe. Wanga combattre toi nanga. Wanga combattre toi nanga. Wanga combattre toi nanga. Wazako mutete. Wanga matete. Wazako mukate. Wanga pastete. Moto na nzambe. Na kombo na lelo. Ezolandela. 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 Dans le nom puissant de Jésus. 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 Moto na nzambe. Moto na nzambe. Moto na nzambe. Ezolandela. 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 Moto na sur la tombe na lelo. Wazako combattre. Wazako combattre. Wazako combattre. Wazako combattre. Wazako combattre. Wazale tonanga. Wazale tonanga. Wazale tonanga. Nabele moto na nzambe. Nabele moto na nzambe. Nabele moto na nzambe. Nabele moto na nzambe. Ezolandela. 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 Na kombo na Yesu. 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 Moto na nzambe. Moto na nzambe. Moto na nzambe. Ezolandela. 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 Moto na sur la tombe na lelo. Moto na sur la tombe na lelo. Wazo combattre toi nanga. Wazo combattre toi nanga. Wazo mukate kwa na mata. Wazo mukate kwa na perse. Wazo du moto na nzambe. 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 Ezolandela. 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 Na tombe na lelo. Na tombe na Yesu. Na tombe na Yesu. Na tombe na Yesu. Oui, à son bien-aimé ici, Kaosali, que nous sommes sur des mots de l'ensemble, et les Kanakolandila, nous sommes à mauvais sort, parce que nous sommes à Boaka, Nakatina Finayo, Nakatina Ndakunayo, Nakatina Banayo, parce que nous sommes à mauvais sort, pour te combattre Finayo, et combattre ma projet Nayo, pour Senga Moto l'ensemble, et l'un de la mauvaise sort, nous sommes, et c'est Nakaya Bambuna, Nakombo Nesumasi, à Tobo Bongo, et par le nom puissant de Jésus, Yahweh la Sakobo, la Moto l'ensemble, Katina Tondo Nano, et Salikolandila, tout ça. Mauvais sort, et les autres boaka, et les amis boaka, et les amis boaka, Nakatina Kolanga, Nakatina Kolanga, Nakatina Kolanga, Moto Nazambe, Ezolandela, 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 notre sœur, nos sœurs, Ezolanaka Banguna, Ezolanaka Moni, la sœur du Moto Nazambe, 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 Ezolandela, Ezolandela, Ezobedissango, Ezobedissango.
yango na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu mauvais sort résultat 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 échec résultat condamnation résultat na kombo na Yesu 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 ezokola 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 na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu. Oui, il y a sur le bien de Messika Ozali. Donc, comme il y a un moment où on est au Kalino Balanzambe, il est aussi un des Zambé qui sont à tombe de Giro. Allez, quand on collabore avec un zélé Moumbounaye, Zambé qui a utilisé Moumbounaye puissamment à Katina tombe na Ilo, na Kumbouné si à Togo de Bobo. Et on peut tous aller pratiquer au Katina le Bobo na Yotaro, le Vila Moko na Moko na Soka Kodo, si tu es Seigneur, ni aussi que tu causes la distance au gloire. Oyaka koyiba aliboya motema bana na nzambe yesu kokozala na verge de pensée na kati ya moko oyo ilekana kozala tika na bisobe ya lelo ekana koutiliser mon na yo par l'amour comme si on était nous allons encore écouter par le nom puissant de Jésus-Christ. Oui, absolument bien-aimé Messika Ozali nataka kozala kopesa papa maloba tokei kobetela yo mutu masiya maboko na kasi kokomona yesu masiya maboko. Kolo apambola yo na zosenga yo bisiko ozali pe oyebisaka même Nzambe ke nalingi nabima quelque chose na tongo lelo kouti epai na yo puisque lelo ezali suka ya service na biso oyo ezalaki comme thème la délivrance de la malédiction matérielle et financière. Yobisa Nzambe comme lelo eza suka nabima pe na quelque chose tosambeli na kombo na Yesu. Ça la prière bien-aimée. Fadinase na pesio mbote na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Na pamboli Nzambe bona tina ya présence na yo. Na pamboli pe lisusu Nzambe bona tina ya présence ya Papa Clovis musali na Nzambe. Nzambe apambolo papa marge okuti biso na système ya matakita et puis na climato nango pour la première fois mais beaucoup mesa na pekaka Nzambe apambola biso nyonso. Amen. Thème ya musala na biso ezali la délivrance de la malédiction matérielle et financière. Je pense que lelo eza suka nango. Sous thème autozolo bela lelo na clôture ya musala na biso ezali mission. Mission. Ndengo zawana oza mwana na Nzambe, Nzambe apesa yo mission na se ya moki. Pona ko continuer bazotangela biso Juge chapitre 13 verset 1 jusqu'à 7.
Juge chapitre 13, verset 1 jusqu'à 7. Bukanda ya Juge. Juge chapitre 13, le verset 1 jusqu'à 7. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Est-ce que mon diabo moimoko akoki kolobelanga amen à bien zambe na lona asekela bisika zali? Amen. Amen. Est-ce que moto zambe apundeli bitumba na puto alelo akoki kolobelanga amen à bien zamba sepela? Amen. Amen wana ekomiso kino le 31 décembre à tête levée. Amen. Bisika bongo inayo ekutami na minute oyo mungu na moko te asimba yango. Amen. Tanga Bible papa. Les enfants d'Israël firent encore ce qui déplaît à l'Éternel. Et l'Éternel les livra entre les mains des Philistins pendant 40 ans. Il y avait un homme de Tsoréa de la famille des Danites et qui s'appelait Manoch. Il faut comprendre pourquoi les amakasaka yoko benga mote. Ngamogo de la Bible dans la zone na ebia mote. Toké papa. Et qui s'appelait Manoch. Sa femme était stérile et n'enfantait pas. L'ange de l'Éternel apparut à la femme et lui dit, voici tu es stérile et tu n'as point d'enfant. Tu deviendras enceinte et tu enfanteras un fils. Yoga, malebe papa. Awa li solo bazo tangela biso fanda na sepoto continue bien. Est-ce que tu peux mettre le loba dans ta main pour makasi? Li solo na biso eza basé likolo il y a 4 dimensions prophétiques de Samson. 4 dimensions prophétiques de Samson. Première dimension, ezali lion, komoma lion, comment komoma lion. Deuxième dimension, ezali renard. Troisième, l'ânesse. Quatrième, porte. Verset bawuti ko tangela biso awa ezali bisolo ya Samson, ya papa ya Samson to na mama ya Samson to ba ezali bisolo ya famille ya Samson. Avant que Samson apotama ezana message moko pesa melaki mama na bango oza stérile okopota. Message o pesa melaki mama bango bakanisaki comme si keza message moko kaka ndenge moto alobaka betaka lisolo mais nzoka nde ezalaki ainsi dit l'Éternel. Amen amen. Ndengo zawana eza na ba message mususu nzambe apesa yo wesengeli elata nzoto na yo. Message wana kati na kolata nzoto na yo ekosala ke banguna to bandoki babongola pe motema. Pe batu mususu balanda nzambe na yo bisika yo sambela. Pe batu mususu bakomisa yo sujet ya témoignage. Tala mututel akutama na problème bon quelconque. Ndenge disolo etikala na famille na yo. Mwana ya mambweni akenda poto, mwana ya papa mutombo akenda poto. Nde lolenge moko pe na nzambe ndenge asalelaka biso. Tangu nzambe asalelaka biso ezalaka na des esprits oyo ebundisaka oyo nzambe asalelaka biso. Premier esprit eza esprit ya bato oyo bamona ko ntango olingaka kofungwa. Bato batundusamaka na haine. Azando kite apungwaka te. Masalama na mokili kaka na koyina oyo alingi abonga. Deuxième esprit eza esprit to ya bandoki. To ya bato oyo batia bango pembeni ya bana na Nzambe comme ba surveillant, comme ba FBI, comme ba bureau de. Soki ayoki lisolo ya vie na yo akia pazi yango sango mission na yo esarete. Esande moko pe na bato mosusu na vie Zamba benga yo na kokende musika ma patrie ya poa nyonso esarete. Pourquoi? Puisque olingi ko apparaître liboso ya bato bandima yo kaka keno yondo so zwa, yondo so somba, yondo tika na Congo. Nazo ebisa bino boy. Mboka toza eza mboka vantage te. Nyonso yo kolinga kozwa na minute oyo.
kaka maboko lopena makasi na yo okozwa yango. Ok kaka na banka okotinyo ozu yango. Alors liboso na Nzambe tolikaka te biloko wana etufaka ngolu na Nzambe likolo na biso. Nzambe alingaka moto alolendo te. Nzambe alingaka moto amikitisaka. Nzambe alingaka pe moto oyo amitutaka tolo te ke yenda leki to yenda za. Puisque kati na yo koloba ke yondo leki yondo za, Nzambe apetufe pe yo okobima te. Amen amen. Tango message pesameli famille ya ndeko Samson, message iko kokisama. Papa continue na ntoza la même idée. Maintenant, prends bien garde, ni bois ni vin, ni liqueur forte. Ange na Nzambe azoyebisa mama awa yo landa discipline. To oyo ngai nazoloba eza message kokute pa na Nzambe. Komela vinyo te awa bazopesa moto condition. Lokola bapese message kokobota. Lokola bapese message kokopambola. Awa bazotalisa moto koma ko respecter principe ya Nzambe. Pete lipambole ezala na porte na yo. Bien-aimé, makambo na Nzambe za makambo ya kotuta tolo teke ngana sambelaka. Osambelaka me olandaka principe na Nzambe te. Kombo na Nzambe na monoko me balandaka principe na Nzambe te. Ba respectaka principe na Nzambe te. Na Congo des fois tobandaki ko respecta ngo tango tozalaka na pasi. Oteki ngupa, omemi dit mais pas pasteur. Oteki madesu, omemi dit mais pas pasteur. Omikuti tout le temps na koteka na pekwa ok église. Mais awa mbongo eza na porte na biso na maboko ya nyonso. Moyen to respecter principe Nzambe ezate. Principe liboso ko respecter ya Nzambe eza ya ke koloba mabe ya muninga na yo te. Linga muninga na yo ndenge omilinga. Kotonga muninga epa ya moto mususu te kobebisele réputation te. Puisque mutu oyo akozala oya yebi témoignage à vie na ye ezaka mutu ye moko oyo ozopanzela sango wana. Et puis que yo mutu ozolo makambo wana oza pe chrétien lokola mutu oyo ozotonga wana. Principe mususu ya mibale ezaki na tango tozozwa na tango tozosala il faut to reconnaître droit na Nzambe kati na biso. Ebele ba reconnaître ka droit na Nzambe te. Siko tokopambola mandenge nini? Mutu azolinga mbongo mingi koleka Nzambe, mutu azolinga mingi koleka Nzambe, mais osambela kolobaka pa alanga. Ozokuta mutu tongo ezotana a sacrifier journée mobimba na we tali téléphone. Ba esprit o ya réseaux sociaux et kotikati na yo et bloqué étoile na yo journée mobile. Pourquoi on sacrifier journée na téléphone? Tango kitisima kolona na sena mbeki. Oli opambola Nzambe, obande kokomisa Nzambe, yo bandi obandi masolo. Ya bapel manke okuti na téléphone na yo. Okopambola mandengeni. Na wetali 4 dimensions prophétiques ya Samson. Première dimension de l'obilio, tokokutango na juge, pona batwazo pona tina batwazo koma. Tokokutango na mukanda ya Juge chapitre 14 verset 5 jusqu'à 6. Deuxième ezali Renard. Tokokutango na mukanda ya Juge chapitre 15 verset 4. Troisième ezali Lanès. Tokutango na Juge chapitre 15 verset 1 à 5. Non, Juge 15. Quatrième ezali porte. Tokutango na Juge 16 3. Samson a kokisa ka mission na Samokeli. Pourquoi? Puisque ba parents na ye bandimaka ko respecter oyo Nzambe alobela bango na nzela ya ange. Na tango ba para ba su message ko ute pa na Nzambe
baboya ki kotika ange akende bayebisi ange telema tolambela yo ange alobi non podi wakenzamba alobeli yo ekosenga kaka teke ngana telema olambela ngai yo moko luka nini yango koki kosalela nzambe bandeko bazwi meme ton mpunda ton ngombe ya mafuta batumbeli nzambe. Continue verset papa. Et ne mange rien d'impur, car tu vas devenir enceinte et tu enfanteras un fils. Les rasoirs ne passera point sur sa tête, parce que cet enfant sera consacré à Dieu dès le ventre de sa mère. Awa mutu bazopesa la message na babotamite. Ngape nazopesa le message na tongwa lelo ya kolobete. Ndengo zawana okukutama mopambo la mitoko kutama a bonne santé na 2022. Amen. Ozolo ba mena bien te. Kasi oyo la ndio na 2021 ekolando na 2022 te. Susi oyo la ndio na 2021 ekolando na 2022 te. Bonne santé ekolando na 2022. Liwa ekotali sama na famille na yote na kombo na Yesu. Bitumba nyonso ezola ndio lelo ekomono te na 2022. Et ça message pesamela ki famille ya Samson. Ngape nazo peso message. Ndenge Elisa yebisaka femme sinamite. Yake année prochaine okokutama na mwana na maboko na yo okotato la grandeur na Nzambe. Yo po okokutama kati na kozala ya kopambola ma okotato la grandeur na Nzambe. Pourquoi? Puisque Nzambe pamboli yo. Azali Nzambe oyo apambola ka mutu na ngonga na ye. Kopungi selikate. Nakobongisa te elika na ngaye nazozela yo nakobongisa te elika na ngaye nazozela yo toba kobongisa elika te ozozela oyo akela yo ozozela mobali ya libala ozozela oyo afandi na lola ozozela oyo apeso ba promesse yake meme lelo na zinde papa lobi na kozwa lobi ozalaki na Congo lelo za na États-Unis c'est que promesse na Nzambe zo continue kati na kobokisama donc oza lelo na États-Unis okotambola pe na Canada ovisite pe Canada okokende pe na Europe ovisite pe Europe okokende pe Turquie ovisite Turquie okokende pe Dubai ovisite pe Dubai okokende pe nani ville ni mboka ni na kotanga okokende pe nani Egypte ovisite pe Egypte na lobi Nzamba kosala ko visite yango de komoko se sanke papa ngana kukufote sanke na mon Egypte na kokende pe na nyati pe na moni yango onte biloko mokili te osana tamingi te soko yebi te mukolo ezalaka divisé na 3 heures mukolo ezalaka divisé na 3 heures kobanda 6 heures 7 heures 8 heures tolongo 8 heures 9 heures 10 heures 12 heures wana ngonga ya tongo esili tokotuko kende ngonga po 13 heures 14 heures 15 heures 16 heures 17 heures 18 heures ozosentir ke mukolo ezalaka divisé na 3 heures siko biso bana na Nzambe totikali kaka na 1 heure na kati na 1 heure wana il faut tofanda na église tozela mobali ya libala oyo akenda kobongisela biso esika kanteska kozonga poete nabongisela pe bana na ngai avenir ya tesima na ngai puisque tango kozonga tokokende na famille te mutu na mutu akokende na ndenge na ye Bible ezoloba tango ya kozonga mwasi na mobali bakozala bakutani balali esika moko mobali akei to asote mwasi atikali usote mwasi akei mobali atikali usote mwana akei babara batikali. Cela veut dire que tango mutu azosambela il faut luka délivrance na ndenge na ye kola pambola mutu moko kola pambola mutu moko kati na oko luka délivrance na ndenge na yo akoyeba pe na kozala na ngambu na mpona kopambola pe mpona kosunga yo kola pambola yo kola pambola yo soko tangi na Bible na Jean chapitre 10 verset 7 à 8 asolo ba solo nazali ekuke solo nazali ekuke oya kokota na ekuke na koyambe na maboko mibale pe na kosalela yo eza posa na ye tika yawe Nzambe na nga salela posa no na sukambula oyo
Ako kisabilaka na likolo ya vina yo. Abatela bana no butupe moi. Malade kota na ndako na yote. Malade kota na nzoto na yote. Bitumba nyonso koya na bute koya na moi emo na yote. Opération mabesa la na nzoto na yote. Oba opéro motema pona estomac. Malade makasi ebono na mboka oyo ekomona yote. Tosambela kapona nini papa? Tosambela kapona nini? O bakangie cancer. O bakangie no, eko kisama likolo na yote. Esala mate. O chaque fois bazo kisako makila, ba changer ba makila. Jamais. Tosambela kapona nini? Samba zawati. Zambe azawati. Sawa yangola Ezekiel sazawati. Akufate, akosale la yo. Asale la mutu moko na tongo ya lelo. Na lobi zamba sale la mutu moko na tongo la lelo. Asale la mutu moko na tongo ya lelo. Zamba sale la mutu moko na tongo ya lelo. Asale te bisika babomba kiyo bakuta yote. Tanga Bible papa. Et ce sera lui qui commencera à délivrer Israël. Mwana wana ya kobota mayende akosala mutu akobanda kokango ko délivrer Israël. Mais mwana nana kobota mite yenda kobanda kokango la Israël, yenda kobanda kolongisa Israël. Bisika mission esalaka likolo ya mutu pe lipambole ezalaka. Amen. Na lobili ka bamunene bisika wana. Bisika mission esalaka lipambole ezalaka pe na vie ya mutu. Zambati kala ko pesa mutu mission na samo ite sanke mission ezala connecté na lipambole. Ndenge mutu kezalaka connecté na essence. Ezalo ndenge boko penza amba tambola ka pe na mutu na mission na bénédiction. Comment fait-il que yo pesa mission ya kobanda kopota, mais ozo pesa na bénédiction te, ozo pesa na makogite, ozo pesa na intelligence na sagesse te. Encore pesa yo nyonso ebengami ya yo. Puisque pesa na Salomon intelligence na sagesse. Pona ko gérer biloko aza nango, pe pona ko luka. Oye koki ko sala kibumutu na elobi. Zamba salo mutu na sa moi. Na lobi zamba salo mutu na sa moi. Fia prier ezalaka te, nyonso ya ngai na yo ezaka ndenge tomona nyao. Ya lobi eza biso te. Mwana wana kokangola Israël. Yango na yo pe lelo okomi kokangola famille na yo na nzela ya losambo pe na nzela ya kolesa bango. Tikete nzamba bakiselo mikolo onduna okokisa sa 20 ans na mboka oyo okokufa te. Okokufa te. Okokufa te mama. Mundele moko azolakisaka foto ya mama na 95 ans. Video mama zolo bazotambola azokende na cuisine azolamba. Nalobi na Afrique boye te. 95 ans. Alobi oui. Maimama alobi aza mama nanga. 95 ans. Eko kisama pe likolo na yo. Esa mesiro ozokende koluna zamba komiso bebe. Zamba sala lokola beba bota bisika. Miko ya sika, bare ya sika, misu ya sika, makila ya sika, infection bakisama likolo na yo te. Nyonso ba prepare likolo ya mutu moko na tongo ya lelo. Eya mamoto. Nyonso ya yo tongo na ya sika. Ozole bamena tete bandeko na ngai. Na lobi nyonso ya yo tongo na ya sika. Miko ya tongo na ya sika. Pour comprendre que makambo na zolo beza solo za la Bible. Papa kitana na Ezekiel chapitre 37 verset 1. Kotunga place aux athlètes tapik. Ezekiel 37 1 à 9. Et l'autre kufo ezaka bomo liboso na nzambe. Et l'autre zama valeur ezaka valeur liboso na nzambe. Et l'autre fingama et cholama ezaka valeur liboso na nzambe. C'est pourquoi na vie na yo kosambela mpona bato ya mokili te. Kosambela mpona kosepelisa mutu te. Sambela mpona ntina ya nzambe oyo akela yo ke ezala mutu na se ya mokili. Soki ezalaki mpona nzambe te, lelo yo eza oyo eza te. Soki ezalaki mpona nzambe te, osimbata mwana moko ozali na maboko te. C'est pourquoi komitungisa te na vie na yo. Oyo nabota kaka bana mibali nabota mwasi te. Oyo nabota kaka bana basi nabota
kangaka te kotambola na susi te oyo zamba pesi mutu na maboko te ya ye. Amen, amen. Yoso mona manga ekende koyebisa Nzambe ke pourquoi okelanga manga esengeli okelanga nsafu. Tobelaka ba estoma ya pamba. Tobelaka ba estoma ya pamba. Puisque toyokaka bato, puisque tolataka buzoto ya bato nyonso ya buzoto, orke toza bato molimo. L'homme esprit. Oza l'homme esprit. L'homme esprit atambolaka na matoi ya bomutu te, atambolaka na matoi spirituel. Papa sawa yebi koma Nzambe alobelaka mutu. Nzambe alobelaka mutu ndenge moko na bato nyonso te. L'homme esprit atambusamaka en esprit. Ase komparaka na bato mosusu te. Lelo ata nazwi te lobi na kozwa. Puisque naza l'homme esprit. Samba salanga lolenge na ngai enoki asalanga lolenge moko na bato nyonso. Puisque naza l'homme esprit. Marque déposée maman, naza marque déposée. Comme oza marque déposée, elaka na yo kokokisama. Elaka na yo kokokisama. Ndengo tongo etanaka tobeti ke tongo etani. Ezandenge moko pe na lipamboli na Nzambe kolata nzoto na yo. Yake tongo ya ngai yango elati nzoto. Yo za butu te oza tongo. Ozolo bamela pe tongo. Yo za tongo za butu te. Butu eza ya bandoki. Tongo eza pona biso bana Nzambe. Tanga Bible papa. La main de l'Éternel fut sur moi. Me transporta. Et me déposant dans le milieu d'une vallée. Bachai na se ya mai, bachai na sa nepanga, bachai na kata zamba. Obi manakombo na Yesu. Singa ya famille katana na zina yo. Singa ya famille katana. Oko kufa na âge mama kufa na ngote. Na zolo pa jamais. Jamais. Na robe jamais. Soki bango bakanga yo, eza famille ya buzoto. Biso toza famille spirituelle. Toza capable pe ya kopoto na bango yo. Ya kompose bango tuwa na Nzambe na zina yo. L'esprit de l'Éternel est qui dit le na toke papa. Il me fit passer auprès d'eux tout autour. Esprit ya Nzambe ba ko le Ézéchiel pembeni ya mikuwa ya mukauka. Et voici il était fort nombreux à la surface. Mikuwa zake pele na kati ya lupako, mikuwa pele. Et il était complètement sec. Et ça qui faisait ya kokauka. Bien kotala mikuwa na soba lolangwe zale kone fi na yo ya pasi. Posa ya motema na yo. We lingi motema na yo. Ou te malade kutami soit de fois et pas ya ndekono te malade kutami na nzoto na yo. Kotala mikuwa wana te. Landa kote verso zoke. Mikuwa zobo moi. Nazolo bakozo zobo ina tongo ya lelo. Na lokozo zobo ina tongo ya lelo. Mikuwa oye zobo moi yopo ko zobo moi. Na lobi ozo zobo moi bandeko. Nzambe akabola mikolo nazo bandela. Akabola mikolo na 3h. Ndenga akabola mikolo na 3h. Ine roye tikala pona biso bana Nzambe tokozwa kaka na kata ine. Kola opongi na ndakuze. Dans la Bible, papa. 3. Il me dit, fils de l'homme, ces eaux pourront-ils revivre? Est-ce que papa, est-ce que maman, est-ce que maman lui a posé ah, vous va mettre la pièce de Badionangai. Et ina kombo na Yesu. Toyena makamuna Nzambe ya tata plutôt te. Toyena makamuna Nzambe ya libela. Yake na keipote na bika. Na keipote na bona. Na keipote na bota. Mais soki na zuite na zelata nanga.
taya miku ekokisamaki ndenge tana yo pe ekokisamaki ya koya États-Unis. Na yebisa ko ke États-Unis eza nzube mpona bato mosusu mais eza kana mpona biso bana Nzambe. Nalobi likambo tanga Bible papa. J'ai répondu, Seigneur éternel, tu le sais. Puisque là il y a une promesse, puisque là il y a une bénédiction, puisque là il y a une mission prophétique, eko kisama likolo na ye, ndengo loba eko kisama. Tikete mission na ye eko kisama likolo na yo. Mission bénédiction. Tant que ce tambola, azotambola pena yo. Ndenga tambola pena bana Israël. Bisika li patala nkengo ezalinde bisika bande kwana bazalaki. Oh, yo pe bisika yo so tambola na samo ki okonza. Okoti na ndako ya muntu azandoki okonzi ndako wana mobimba. Ozolo bamena biete bande kona ngai. Omoni mboka tozaki ndokeza makasi ya haut niveau. Puisque tant vous visez pesa maka. Bacheka kama mtu tengenge bazo cheke biso température ya fièvre. Siko na tuna pourquoi pas ko bacheka ka température ya kindo kite. Amen amen. Kola pa mo resonios. Donc il faut sambela, éviter distraction. Dans la Bible papa. Il me dit prophétise sur ces eaux. Ya sakola likolo ya miko. Et dis-leur. Yebisa yango osement desséché. Écoutez la parole de l'Éternel. Famille à battu la passi. Famille à battu ma potote. Famille à battu ma tangate. Famille à battu ma balate. Famille à battu ma bongate. Doyoka mumanga na nzambe. Zamba zoye biso ke kozabomoi. Kotala wale salama na famille à battu na lente. Kotala wale salama na famille à babate. Tala wale komema na Bible. Yake no un jour mutu ya pasa koma kape mutu ya isengo. Miracle interpé salama kape na vie ya mutu. Miracle interpé salama na vie na yo. Tanga Bible papa. Ainsi parle le Seigneur. L'Éternel à ses eaux. Voici, je vais faire entrer en vous un esprit. Soit esprit à bénédiction, soit esprit à kobota, soit esprit à élévation, soit esprit à longue vie, soit esprit à bonne santé. Puisque tant l'esprit est jamais contre la vie à mutu, et fongolaka nyonso lalaka, et nyonso lala, et fongolaka nyonso bandoki ba etufaka. Esprit égal à Zambé. Ah, bazolo bela makambu ya esprit. Na pese exemple. Esprit à mutu, ezalaka connecté na ba esprit oyo tambola na bipepe pona nini puisque tangu muntu akelama eza na esprit moko ekota kati na ye oyo nzamba fula ekota kati na ye euta euta dans le vide emonana te kaka nzambe ye moko nda ayebi condition ni salama. Alors esprit wana etambolaka ensemble na esprit ya bandoki. Na pese exemple nano okutama te ozotambola okomi quelque part oyoki chef de poule oki zoto neningani oki zoto malili c'est que esprit mabe eleki wana c'est que esprit mabe elekani bisko yoza même ata na ndako bato baza bato ya molimo bakomprenaka soko yo kaka bongo banda kopambela ngona kombo na Yesu nini elekani na nzoto nanga eza nde moko na esprit oyo nzamba atyakati na biso esprit wana eyebaka makambo epele oyo nzoto na biso eyebaka te oyo nzoto na biso eyebaka te eza nde moko ntango moto alalaka akutamaka na makambo oyo nzoto eyebaka te kaka esprit yango moko nde eyebaka
Au cause à la défense, on l'a dit, au surtout que Bosani. Mais esprit n'a yo etikali e bombi yango. Un jour, on écoute ma défense, accident. Au moins, na l'autre accident. Et ça, le commande de Bomoko à l'autre. Balongoli bapine nyonso ya mutuka na ye na sima. Etikali ka bapine ya liboso. A Bosana. Akende kaka na yo ibo asali accident. Quand on se na yazo ebisangai, papa, na lota un jour, balongoli na lamuki na tomona kende musala na kuti bapine nyonso ya mutuka balongoli. Mwaina ke musala lisusu ezalaki te, na benga mutu amemanga. Metale lelo na sali accident. Ezande momona bitumbo bando kibalanda kabiso pona ba esprit. Oyo zamba takati na biso. Esprit zamba takati na mutu, elongi saka mutu na tango ya bitumba ya makasi. Okola monga bobiti, na oki nange boina kumba mutu kate. Na benga mutu tela memanga. Nange boina bima. Ba mama na biso amboka, je pense que baye ba biloko wana. Okomona mama linga kende musala, atindi mwana ne ya mobali liboso. Kende ozo batokutana nayo. Ubi atindi mwana ya mwasi liboso, kende ozo batokutana nayo. Ubi soki alinga kende atuti lokola mobali na libanga, te journée nangane lwe kozala mabe. Mama zongi ndako. Et ça le lenge moko pena esprit zambaka achakati na biso. Siko biso bana zambe toyebaka na ko différencier te. Toyebaka na ko différencier te. Tellement que toza bise surtout na mboka toza nde tosutuka kama kambo makasi ezolanda biso tuluta. Mwana zambi foza la lekuti ya zambe. Afola lifo sambe la zambe le belanga. Zambe le belanga il faut zamba le belayo. Il faut zamba le belayo. Quand zamba bandaki ko le bela famille ya Samson na zela ya ange. Bango bakanisa keno eza zambe zonga nde ange nde bandaki ko le bela bango. Bayebaki na ko différencier te. Voix ya zambe na voix ya ange. Tanga Bible papa. 6. Je vous donnerai des nerfs. Je ferai croître sur vous de la chair. Je vous couvrirai de peau. Je mettrai en vous un esprit. Et vous vivrez. Pour vivre, pour zabo moi. Tikete zambe na ngai acha wale zanga na vina yo zabo moi. Makasi ezo makati na yo. Bisika batukusu bazanga makasi na musala yo zo makasi na musala. Atolo pia mene tenzamba ko bambare yango na nko na tongo ya lelo. Makambo zana ngona motema yango nde ko changer ku zambe na zambe te. Zamba ko chapo mo ikati na yo. Zamba ko cha mikuwa ya sikakati na yo. Zamba ko cha bare ya sikakati na yo. Zamba ko longola makila fami kati na yo. Akozongi sa makila ya Yesu. Na kombo na Yesu makila na Yesu remplacer na zoto na yo. Puisque batu mususu bakanga ka ba vie ya batu na zela ya makila. Puisque tozana makila moko akangiyo. Puisque tozana makila moko akangiyo. Oui, tozana makila moko. Mais mission zamba pesa yote. Ngana za étoile, ngana za marque déposée. Mission nanga il faut être na bénédiction. Comment zamba pesa mission ya kopana kopota, mais bino bozoboto na bénédiction. Nazala na bana membongo ezate. Nazala na poto mais nazala na ville médiocre. On dirait nazala na village natal. Pas question. Il faut mission nangeko kisama. Denge Bible lobeke mutu akozana mokili akokonza nyonso. Il faut na konza. Un jour, d'ailleurs, que papa n'a vu passeport américain, n'a vu que de visiter l'Égypte. Ok, de faire l'Égypte. Amen. Ok, de faire l'Égypte. Autant pour le faire mobile mobile. Au moins, on a fait partout avant que vous couffez. Au fin du peuple, au moment où vous avez un compte, mais moyen pour le temps d'avoir ça. Et lequel le pelé. C'est ça Dieu. N'a pas pour Morikati Nabino. Awa Bible nde solo. Zambe, esprit ya Zambe ne telemi Ezekiel. Akende ko profitiser likolo ya miku. Lelo Ezekiel azate, ngai nde Ezekiel ya lelo. O nazolo bakeno po moi ekotalisa ba likolo na yo okonuna pe ko simba nzete. Makambo makasi kolongwa liboso na yo. Ndenge Samson apika, ndenge Samson alonga liboso ba Filistin, akokisa mission na ekino na suka, ava kufa, asala we elekela mayele ya batu. Yopo sala we elekela mayele ya batu. Yopo sala we elekela mayele ya batu.
nazoloba ke Jonas asala pe elekela mayele ya bato malgré petitesse na ye akoti masua boy ko kende zamba badai ko tinda ye babake na mai zamba ko kita mission na ye likolo ya Jonas zambe na ngako kita mission na ye likolo na yo Jonas asuka na zelate malgré ko boy ya Jonas suka mikuti na Nive abali ko te évangile marde kopole ya batata mwasi na yo marde kopole ya banoko na yo zamba memio ayoko bwako ni États-Unis Ninive osolo bamena tete Alléluia kola pombo na yo soko ndimi amena telo ba fait 3 fois malgré la résistance na bango zambe na biso ta kokisi mission na likolo na yo mission wana etambola ya mpiaka te etambola mpe na lipamboli ya mbongo etambola mpe na boni sante etambola mpe na longue vie bakomi na tombe ya Lazare atuni bango vous l'avez-vous mis oh non Seigneur il ça fait déjà 4 jours non problème na ngesa ke où l'avez-vous mis botali sangaka kabisa bote ote kolo tobe non Marina mat na zolo boy botali sangaka kabisa bote ye où l'avez-vous mis ote omoni bilamba na ye etikala kina prestige na lobi où l'avez-vous mis otoke ndekasi toke inde wala libango ote il va déjà papa maman likambueza keno azolunga solote likambueza ya stérilité te likambueza ya pasi te likambueza pauvreté te likambuna yesa ka keno ndima kaka posa na zambe sala ni eko kisama dengo sawana soko ndimilelo posa na zambe soko kisama likolo na yo na lobi boy soko fongoli kaka motema o se libérer posa na zambe soko kisama likolo na yo tango soko na tom balongoli libanga azotembola misu likolo azolobo père nazo rendre grâce pour moi je sais que tu m'exauces nuit et jour mais ce que je fais maintenant nazosala mpona bato bantoure ngai nazosala ngo mpona ngai te nazosala mpona bango bandimaka yo nde tindanga na mokili makambo tolobaka to toteyaka tolobaka ngo mpo te bindo bondima bana na Nzambe ke Nzambe nde abenga biso yake bondima ke mission na bino ekosuka na nzela te ekotambola na bénédiction nsima ya kosala baseremoni nyonso alobi Lazare fait quoi sort mokufi azobima oyo asasalaki 4 jours tikete yo mpo bima osala 30 ya souffrance tikete yo mpo bima osala 40 ya souffrance tikete yo mpo bima osala 50 ya souffrance kotala age oza nango te tala bapromese na Nzambe atia kati na yo kotala age oza nango te tala bapromese Nzambe atia kati na bana yo boti kotala age oza nango te tala bapromese Nzambe atia kati na mwasi yo bani kotala baage oza nango te tala bapromese Nzambe atia kati na mobali oyo bani Nzambe na yo na kufa te Nzambe na yo na zala bomoi ndenge asala lobi azaka kokela kosala lelo ndenge akotisa bamosusu akobotisa yo pe ndenge atombola bamosusu akotombola yo pe ndenge asekusa Lazare akosekusa yo akosala yo zala marque déposé akosala ko zala marque déposé baloka yo na tongo ndenge na lobaka baloka na midi baloka na pokwa akosala yo marque déposé akosala yo marque déposé nazoloba boyo nazoka mbona oyo paselongo na porte na yo porte ya ndako na yo makila mwana pate epakolama wana batikala komona yo te Nzambe na lola abomba yo ndenge abombaka Jonas ozoloba mena pepe Jonas soki Nzambe abomba yo te Jonas alingaki akosa papa miracle nini elingaki esalama na minute wana papa miracle nini mutu na se ya mai kati na libumu ya baleine
akoka kiko bimandenge nini bakanjo na prison mais bakangi zambe maboko te amen bakangi lipamboli na yo mais bakangi monoko na zambe te monoko na zambe ezalaka la bouche autorisée elobaka ngonga nyonso pendant que nazoloba awa ezofula bénédiction na porte na yo pendant que nazoloba awa ezofula lipamboli na elongi na yo ekobiso elongi ngebongebu ekobiso elongi ngebongebu oza na bongo nete oza nango te moza ngebongebu ozoloba mpe na pie te bangebu ozoloba mpe na pie te mpo na nini Samba kokisa posa na yo. Amen. Samba kokisa posa na yo. Eza saison na yo. Nalobi eza saison na yo. Nalobi eza saison na yo. Soko tangi na Matthieu 11. Matthieu chapitre 11 verset 11 solo mon côté avec Jean-Baptiste. Mais tant que il n'y a pas banni comme il tombe là, avec Jean-Baptiste. Cela veut dire que Zambé a tombé la canal d'abord Mouto Yakela. Après Mouto Nasima Yakotombama, avant de faire élever Zambé. Vous comprenez? Zamba tombola yo balinga yo te atombolo deja batonga yo te asatombolo deja bafinga yo te asatombolo yo deja soki atomboli mutu akopotola sate soki ezalaki bandoki baleki Nzambe na nguya mbele baboma basali na Nzambe nyonso mbele baboma bino nyonso na famille. Pourquoi yo échappé bango comme les États-Unis? C'est qui bakoki yo te denge bakoki yo te bakoka pe Nzambe te denge bakoki yo te bakoka pe bana na yo te denge bakoki yo te bakoka pe bénédiction na yo te denge bakoki yo te bakoka pe mobali na yo te denge bakoki yo te bakoka pe mutuka na yo te misala na yo te Zamba azali na loboko na yo. Tanga Bible papa. Et vous saurez que je suis l'Éternel. J'ai prophétisé selon l'ordre que j'avais reçu. Na prophétisé na tongo ya lelo likolo na yo selon ordre selon mission. Zamba pesinga na sango kili yake oyo kotambola kosala ni akotambola yake oyo kopesa maloba ya bomoi maloba oyo kosala ni ekolata nzoto na ye tikete maloba ya bomoi elata bana na yo elata mobali na yo elata mwasi na yo elata mosala na yo elata ndako na yo elata motuka na yo elata biloko na yo nyonso ya vi maloba ya bomoi elata yo maloba ya bomoi elata yo maloba ya bomoi elata yo marke bituma bazokundisa yo ozomata kaka marke nyonso bazosala ozomata kaka marke bituma na bango ozolala ozolamuka ozomata kaka tikete Zamba azomatisa yo tikete Zamba amatisa yo karadego ozomata ebandalelo konifise marke bitumba na bango ozomata kaka marke bandoto mabe ozomata kaka marke maladi ozomata kaka Zamba salela yo nonganga l'opération te kotala biloko basoloba wana te eza kotanga un jour nake na mosala moko bameki attention balobi tension sa affaire balobi tema nani bameki lisusu ekiti na tuni ye mais pourquoi liboso ezalaki ya komata alobi peut-être ezalaki kokumba ndenge bandaki boyambangu nga nalobi eza biloko esalami na maboko na bino soto nange esalama na maboko ya motu te soto nange esalama na maboko ya motu te soto nange esala moto akela yango oyo alobi sekret ya vi na ngai akare elobi ke tension emati bosongi lisusu o ekiti tikete Nzambe na ngai asala ete tension ya vi na yo ekita ezala normal ozoloba mpe na te te maladi ya sikre maladi ya makolo nyonso maladi ya makasi eyamba moto na Nzambe na zina yo tosambelaka mpo te tozala bien tosambelaka mpo te tozala bayongi te tongo mpoka bakisi non il faut un jour okota na repos tanga biso papa
J'ai prophétisé selon l'ordre que j'avais reçu. Et comme j'ai prophétisé, il y eut un bruit. Et voici, il se fit un mouvement. Et les autres s'approchèrent les uns des autres. De gauche à droite. De gauche à droite. Yoka! Makelele Salim! Eza bilobela ya batu! Kati na bilobela ya batu! Nzamba kopambo lopele kaka na kati na bilobela ya batu! Makelele Salim! Salim bitumba ya famille! Kaka toujours kati na bitumba ya famille! Sabe pas kopambo kati na bitumba ya famille! Tikete sambe na ngari! Apambo kaka na famille ya batu babulunga kate wana! Apambo kaka wana! Kaka na famille kindokiwana atambo lopeka kawana papa lidor kotala ajo komi nangote papa mama Luis kotala ajo so komi nangote kotala siko kino salfenta siko mwe ajo zanango osikali na combien d'années et pele papa koleka même ata ajo zanango c'est que pendant on a samo kili papa comme il passe la samba zana bino même yo peut d'abord ni batte la samba zana yo samba zali akufate akosale na yo otambele na mawate bosana we salami na vina yo et sali susuna makambu ya bien oyo samba réservé pour na yo tanga bi papa 8. J'ai regardé et voici il l'air vain de nerfs. La chair crue. Côté banere utaki ne croyez bité côté fausse utaki ne croyez bité miracle interdit pourquoi belisaka mutu na kola dengenini na kola tandengenini famille na na poto na umela wana somba te na dosola nande komoko alobi me pourquoi yo lingaka misala makasi na lobi mbongo ngo na kobebisela zoto na ba ajo to soke nango eza yake na somba avion ube na sala nini ekomi kaka yake moke na zozwa na suki pe famille mususu na biso ngabo jusqu'à ce que Zamba ko sala ya bileni eza te ko sala loko na pressé ata na $12 mais na ta bonne santé mais ce qu'on a fait ba opérer na maboko ce qu'on a bien na ko sala swati ko sala swati banere bandiko ya pose bandiko ya kati na pose ko ya na moni miko esani papa ko yekende ba. Et là pour le couvrir par-dessus, il n'y avait point, on a eu d'esprit. Quand il marque, n'errez, posséyez, mais quand il n'a yango, esprit, et ça l'a quitté. Oh! Bango parce que nous avons de l'esprit pour te couper voyage. Esprit n'a pas de la yangote. Esprit n'a pas de la Zambé. Attends, on a eu sa vérité, Zamba combattre l'esprit n'a eu. Papa. 9. Il me dit, prophétise et parle à l'esprit. Prophétise, fils de l'homme. Et dit, ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Esprit vient de 4 vents, souffle sur ses morts et qu'il revive. Esprit elongo ngape na zone babo lipambo na Nzambe elongo bisike zali ekote na zote na yo kokota ekote na zote na yo bonne santé ekote na zote na yo prospérité ekote na zote na yo bonne vie ekote na zote na yo eza prophétie na zo prophétie na yo na l'opinion se komela mikuwa oy ekomela yo pe maloba ya Ezekiel ela ta zote na yo kote comprendre que maloba ya Ezekiel kola ta zote na yo tout le machin, tout le machin. Mission à Yokosuka Wate, Jean 17:4. Jean 17:4. Jean 17:4. Jean 17:4. Ok, papa. Je t'ai glorifié sur la terre. Nazo mission na Samokili. Ah, Yesu, azwaki mission na Nzambe.
si manayo kosamishe pa na Nzambe abandi kopesa rapport pa na Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, lukake kati nako na moi, kati nako na se moi, oswa obonga après opesa rapport pa na Nzambe. Kati nako pesa rapport pa na Nzambe, esa na kopesa Nzambe bien. Kobongisa tana yo na makambo ya pamba te. Na téléphone, na masolo. Pendant que yo se bongisa tana masolo ya pamba. Mais biso to kitaka na ine. Ya mission prophétique aux ambassadeurs na Samukini. Yesu azopesa rapport epa ya tata. Alobi ke nazokumisa yo toke papa. J'ai achevé l'œuvre que tu m'as donné à faire. J'ai fait quoi? J'ai achevé. Cela veut dire que na kokisi mission nyos otimela ki na Samukini. Ata moko te abongi apart moi na libeti. Toko sambe la lelo. Zambe a épargné batu malamu na famille na yo, batu mabe todo sala prière bakufa. Amen. Ozolo babe na piete. Amen. Ozolo babe na piete badeko. Na zolo baboye. Pourquoi Yesu atala ki prière wana? Ya ke kolo pesinga bango nyos. Na bungi sata mokote apart mwana libeti. C'est que ça la batu mususu na famille na yo, alinga kayote, posa na yo okufa. Tango zo sala prière, liwe wane sala ni ezongela ye. Et que papa. 5. Et maintenant toi, Père, glorifie-moi auprès de toi-même, de la gloire que j'avais auprès de toi avant que le monde soit. Bandoki basalate basalate, lifelo salate, zale salate, tokosale na kaka Nzambe. Puisque tonanga na yo, tosambe na kapona kotanga te. Tanga bilu papa. 6. J'ai fait connaître ton nom aux hommes que tu m'as donné du milieu du monde. Ils étaient à toi et tu me les as donnés. Et ils ont gardé ta parole. Maintenant, ils ont connu que tout ce que tu m'as donné vient de toi. Car je leur ai donné les paroles que tu m'as données. Et ils les ont reçues. Et ils ont vraiment connu que je suis sorti de Tokumi sakazambe te pona tina kaka ya oyo biso tolingi tozwa to oyo asali biso non. Tokumi sakazambe pona tina ya oyo asali grandeur na ye munene na ye ndo mona katokumi sakazambe. Sko sima na kokumisa ye pe na ngambu na ye akosali na biso. Yesu abandi kopesa rapport yake nazalaki na mokili nasali tikete sima na ngai pe kosala yo posali okumisama tikete sima na Nzambe kosala na yo Nzambe tombo na likolo ya bandoki peta kufrire na biloko na yo peta batela yo na biloko na yo peta bomba yo na se ya makila na Yesu eto misama na ndako na yo makila na Yesu eto misama na bana na yo makila na Yesu eto misama na zoto na yo makila na Yesu eto pana na masala makila na Yesu eto misama na chambre na yo baage na Nzambe bazinga yango baage na Nzambe bazinga chambre na yo baage na Nzambe bazinga chambre na yo ato uti musala lembi Nzambe na lo na salete omona na dimanche na musala omona na dimanche na église omona na dimanche na église et peleko za ao osali musala lembi ba mususu basili 0h ne boye dimanche na église boye pona ni kote zala mutu moko akela yo oya bangina kemo pe na lukuma sanzoni oya zali kolona nyonso oya zali kolona bando
bandoki atombama na tongo ya lelo atombama na tongo ya lelo atombama likolo ya bandoki atombama likolo ya banganga atombama likolo ya batata mwasi atombama likolo ya banoko atombama likolo ya bato nyonso balingaka yo te nazoloba boye Nzambe na nga tombama na vi na yo Nzambe na nga tombama na vi na yo azala moninga na yo ata na ntango ya pasi azala moninga na yo ata na ntango ya nzala Nzambe atombama olinga te akotombama likolo na yo Kristo eza mwana na ye apona yo mpe toyejue te apona mpe tokufa avalage te akotombama na vi na yo ndenge oza wana okotika trase na sa mokili okokufa te sa kotika trase okokufa te sa kotika trase na nzela ya bana na yo okosepela na nzela ya mosala na yo okosepela aksida mabe kozala mosika na yo nazopresipise likolo ya moto moko na tongo ya lelo nazopresipise likolo ya moto moko na tongo ya lelo nalingi natesa ngoya ya pere na ngai nalingi natesa ngoya ya tata nalingi natesa ngoya ya tata natalisa yango na vi ya moto moko na tongo ya lelo yake bisika bakondaki ye osekwa ozwa bomoi totikali kaka na ine pete yesu azonga akuta malaki na zoto na yo te akuta liwa na zoto na yo te akuta serikali na zoto na yo te akuta aksida na zoto na yo te akuta suji na zoto na yo te akuta kanser na zoto na yo te akuta diabete na zoto na yo te akuta maladi ya sikre na zoto na yo te Nzambe asale na yo tika kolala Nzambe asale na yo pesanga matoi message eza ya yo Nzambe asale na yo nalobi Nzambe asale na yo ndenge asalela famille ya Lazare Nzambe asale na yo ndenge asalelaka Abraham na Sara Nzambe asale na yo ndenge asalela Jefte alonga nsima ya kolonga azalaki esanse aza livre mwana na ye epai alivre mwana na ye mwana akufa koza famille na ye yo oza Jefte te yo kolivre bana na yo takoza famille okolivre famille na yo takoza famille na yo okolivre bana na yo te okolivre mwasi na yo te okolivre mobali na yo te bana na yo bakokufa takoza famille bana bakufa takoza famille poto comprendre lisolo ya Jefte papa sote wange bisika tozosokela sote juge 11 na limite ozala meme te juge 11:30 Jephthé fit un vœu à l'Éternel et si tu livres entre mes mains le fils d'Amon, quiconque sortira des portes de ma maison, au devant de moi, à mon heureux retour de chez le fils d'Amon, sera consacré à l'Éternel et je l'offrirai en holocauste. 32. Jephthé marcha contre le fils d'Amon. Et l'Éternel le livra entre ses mains. Zambé a vu délivrance to nani oyo ya loba ki pona Jephthé. Zamba vu victoire après Jephthé. Ok papa. Il a fait éprouver une très grande défaite depuis Aroer jusque vers. Sautez vers 34. Jephthé retourna dans sa maison. Ah non, Mawa. Et voici sa fille sortie au devant de lui avec des tambourins et des danses. Jephthé a vu mission à faire à Mokili. Mais Jephthé a été censé. Ce qu'il y a besoin à Jephthé a connu que moi n'a pas fait. Na le Bible, mission na fait à Mokili, na uti ko le tapé na zo répéter. Et ko tambola na bénédiction, et ko tambola na bana na yo, et ko tambola na lipambo na yo. J'espère que victoire de moi n'a pas fait. Toké. C'était son unique enfant. Il n'avait point de fils et point d'autres filles. Dès qu'il la vit, il déchira ses vêtements et dit:
Ah, ma fille, tu me jettes dans l'abattement. Oh Jésus. Tu es au nombre de ceux qui me troublent. Non, et ça n'est pas papa. Et ça moi, puisque tant que vous êtes alliance, vous êtes dans la tout n'a qu'une gaïté. Ngai n'a pas parmi ma troisième pour les saluer. Ok. Je fais un vœu à l'Éternel. Et je ne peux le révoquer. Elle lui dit, mon père, si tu as fait un vœu à l'Éternel, traite-moi selon ce qui est sorti de ta bouche. Maintenant que l'Éternel t'a vengé de tes ennemis, des fils d'Amon, et elle dit à son père, que ceci me soit accordé, laisse-moi libre pendant 2 mois, je m'en irai, j'irai. Moi, papa, 2 mois, na matanangomba, na kende ko sepel na bilenge na ngapasi miseka. Na kende pe ko sepel na bango, sima na kozonga na ngai opomanga. Mwana pake isima ya 2 mois, mwana zongi papa sali abomi mwana. Na zona papa yoko tambela na bendiction na nzambe. Mbuma ya libumu na yo ekopumba te. Mwanta kosala ke yokunda n'États-Unis okokunda te. Conclusion na ngai na lina conclure na koloba nini. Na lina conclure na koloba boy. Respecter droit na nzambe pete mission na yo eko kisama na sa mokili na benediction. Nkolo apa boliminos. Amen. Betele so ko bakati. Na yo pete so ki moto va comprendre quelque chose. A conclusion na lobi respecter droit na nzambe pete mission na yo eko kisama na sa mokili na lipamboli. Soko respecter droit na nzambe te mission na yo eko kisama te na sa mokili. Ou soit mission eko kisama na sa mokili mais lipamboli eko zala te. Soko za chrétien ya solo. Mbule zoke na kosila lukani loko sala peut saisir Zambé. Pesa Zambé merci pour la tina ya nyonso yoki awa to sabeli na kombo na Yesu. Pesa Zambé merci. Ça la prière, Pambola Zambé, Zamba Lobelio, aux amours na Zabo ya qui prière. Yoka. Soko tangi na 2 Timothée chapitre 3 verset 1 jusqu'à 5. Et zoloba na mikolo ya suka. Batu bakolinga mbongo mingi. Batu bakozala ba rebelle. Batu bazoloba wana eza ba pakano te, eza ba chrétien. Eza ba chrétien. Nazo ebisabino eloko moko. Musala nyonso zamba sa salikati na yo, il faut faire beaucoup d'attention de peur que omona ya mote bato mokili baloba ke masuwa e baluka kaka na libongo bato ebele bagena basambela mais komaka na taya ke babénéficier sacrifice nyonso basala liboso na nzambe batima baofrande kosambela kogene amikuti akufi ubi amikuti kaka azonuna na pauvreté ozoyebisa nzambe opesi nga États-Unis opesi nga mboka oyo nazo senga sagesse na intelligence likolo na yo poete na bunga te to sambe na kombo na Yesu yebisa nzambe obunga te ndeko na ngai toza na église sala prière bien-aimé sala prière yebisa nzambe obunga te yebisa nzambe obunga te yebisa nzambe obunga te yebisa nzambe obunga te
Yebisa nzambe obunga te ndeko na ngai. Sala prière ndeko na ngai. Okorate saison ya mission na yo te na sa mokili. Okorate saison ya mission na yo te na sa mokili. Okorate te saison ya mission na sa mokili. Okorate te saison ya mission na sa mokili. Sala prière zamba komisa lolendo te. Zambe atambusa yo. Donc kati na lolendo te. Sala prière de Bonangai, sala prière de Bonangai. Sala prière de Bonangai. Sala prière de Bonangai, sala prière. Sala prière de Bonangai. Sala prière de Bonangai, sala prière de Bonangai. Sala prière de Bonangai. Nzambe oyo azali possible ya kosala nyonso. Soki tomoni Lazare oyo akufaki asiapolaki 4 jours na se mabele. Eloko nini oyo ekolekela Nzambe mpona vi na yo oke Nzambe akoki asala yango te. Notre Dieu est tout puissant, tout est possible à lui. Yango bien aimé na vi na yo eloko nini ya makasi oyo ekangi vi na yo. Oui, c'est qu'on péché comme on a dit pas bon dans Zambie. Zambie rentre Sambeli lelo, il est merveilleux, il est tout puissant. Il n'a changé l'histoire de la vie à bateau. Il y a un bien aimé, très mal écolo. Vous savez qu'on peut sa puissance sur la molili. Oh, nyoso est un compreneur binayo et que na mboka oyo au monde aboda dans Zambie. Esprit nyoso ya limitation financière. Esprit nyoso ya passe ya kolela. Tokomi na sukambula. Bien aimé, ils ont peut-être dans l'imota au bateau terrain, dans mboka oyo. Mais ma coquille est zate. Yo moko na ko se retrouver te. Et là qu'on nie les thèmes pour la barrière. On doit empêcher yo. Au moins na bola mouté. Force nyoso. Oye silibi na yo. Ata santé na yo. Ata misa na yo. Moto na Nzambe. Et panza yango. To sambe na komo na Jésus. Bien aimé, sambe na komo msa makasi na ote. Le savon échange à l'histoire et à moto. Par le nom puissant de Jésus de Nazareth, vous connaissez comme menacé, et le commerce sur les familles à Molini et Satan, pour la vie à Gaï. Un pièce à Molini, ouais, Camille Solo, ouais, Camille Bongo, ouais, limité finesse à Gaï, Seigneur. Limité sortir armées, vous avez ma conquis, et à comprendre. Vous avez coordonné comme menacé, esprit nyoso, limitation financière, esprit nyoso, vous avez mis un chèque, esprit nyoso, il y a blocage, vous avez menacé à vous, à comment on a eu ce matin. Après alors là, il a comment côté papa, vous avez impossible pour l'observer, ce qu'il a ça, on a pour faire pour la qui, mais aujourd'hui ça qui met dans ma kila, ça fait ma famille, ce qui sortait la maison malade de Zambé, monte tout bas, et l'on va malade, et l'on va mauvaise chose Zambé, yo somanda qui va au Ghana, dans son camp oyo, sont menacés à vous, au nom de Jésus de Nazareth. Bien-aimé,
biso lelo za moko ya suka. Oyo etamamaki na thème nango délivrance contre la malédiction financière et matérielle. Yango bien aimé lelo za moko ya suka. Yebisa Nzambe kati na fait un service oyo finance na yo fumama nyonso ya molili oyo bakaraki ezala récupérer libota na yo mamoloko na Nzambe tozolinga ke okota 2022 avec tête haute avec succès élévation senga Nzambe apambola yo suka mosa oyo esali bien aimé eleka apamba te tosambela kombo na Jésus oza Nzambe toyebi ke bandeleki suka papa le Seigneur va nous suka service Seigneur oh Yahweh ouais ça toujours Seigneur aujourd'hui dans Nzambe suka ya mosala Nzambe au papa na Seigneur quand na service de tout na monde la bokolo ya Nzambe vida na fuma ma Seigneur ya baba kabaki na liboso papa na simana choix qui Nzambe na monde la bokolo Seigneur au sala bikawa oh Yesu nous qui s'envoulons ma parole papa et que ton compte a été libéré avec une tête haute quand on parle de ça nous serons la tête de laquelle nous appelons là tout a toujours à l'orgie quand on parle dit à cause de l'eau nous sommes plus que vainqueurs au salaire du kawa faut nous ensemble Yama bien aimé si mon enfant de l'aïe le symbole tout ça qu'on célèbre avec le fan. Temi so fan, et ça pour la famille na yo, pour la bande na yo. Oloba maloba, et qui est au fan de la Simbi, et Boutambomba, au fan de Oyo, et Funga la porte. Oh, son papa déclaré, na journal au travail fan de Simbi, il y a moins la Tazoto, tout ça me la comme la Jésus. Bien aimé le maloba. Père, armées de tout puissant, papa la mission. Si quand on prend la simise à Dalona, on prend nos appels et les mots. Je dis que Bandoki, avec $1, on va cambier avec nos finances. On va la cible de voir moi, vous avez des bagues. Ma beaucoup de nos hommes et nos quartiers. La réconciliation avec Malabanoso, il y a une bénédiction. Oh, moi, mon ensemble a déclaré ma journée de papa. Et la Tanzoto, ainsi ma finance, Seigneur. Au front de Zabalona, un peu mon agan oh, Yesu, ceux qui m'ont donné, parce qu'il m'a signé qu'un chèque, ça peut, au travers de cette offrande, on a déclaré bénédiction. À terre, on fait un malédiction de moi, aux ensopés, au salaire du moi. La bien-aimée, pour ça qu'on pourrait céder la temps, papa de qui nous au fond de la poussée nango, pas éponger le boko, comme nous sommes à Cassina, on est très concentré. Toujours dans l'utilité de l'Ossambo, bien-aimé, si mon frère n'a rencontre l'esprit de moi, la recommandation est pesée avec la mission, qu'à toute fois au l'Ossambo, il faut que c'est les offrandes qui rencontrent l'esprit de mort. Si mon frère ne peut pas nayo, na libota nayo bien-aimé, sous kambu d'angoyo, tu évites une ligne basi bakane na monde molili, ndenge tozo bongisa tolia soso, tolia taba, ndenge moko monde molili bazo kana bali ayo, bali amona yo. Yango fan oyo koma kake na monde l'esprit, offrande oyo, elongo na loi, elongo na malade. Ceux qui va bonisi accident, soit la neige, on tout cas baluka okufa. Soit na famille oyo ka accident salemi esanda bandako. Offrande oyo te misango, loba maloba, moto na Nzambe kita. Epaza baseke. Yo jetanga mi décision molini, kufa nyo jetanga mi.
dans la poisson, dans la pongi, moto dans la mépanza, tout ça, mais la coupe de Yesu Massia. Bien-aimé, ça, mais là, avec toute énergie, vraiment la loi, vraiment la malade, la coupe de Yesu Massia. Seigneur, le proposition de la paix, on prend la cime sans paix, et on prend le Kafuki, et on prend le Kakake, on a mis le Nyosho Bagokana, et que l'on est là, la Sukapaola, et qu'on est pour prévenir la loi, pour prévenir la combat, pour le chef de la Nazareth, l'homme de la soupa, l'homme de la sacrifice, le Bessote, au corps de Jésus, au ça va concentrer comme ça ma quantité. Donc aussi, ça qui sonne sur pour nous encore. Et nous, comment que vous pouvez la biso zate. Atoza na osanda pe pusa na bandeko na ngai. Papa apambola yo, zanda akotika yo te. Loboko na Nzambe eza likolo na yo. Esika ya bato ekokomaka te. Ekomaka bisika bato ya mokili bakomaka te. Wana ekotambolaka. Obisanga. Comment na suka ya biso ya kids on attend. Bien aimé, ils ont ébélé à l'église nan tofuti te. Pra bana janvier ti décembre, et là on dit on marque Nzambe. Attends la contribution dans l'église. Nous avons le but, il faut que le principe naïe. Nous avons dit que nous avons gérant, après ce bon, après ce bureau, ma casse, on va en mais là, on dit que nous avons continué par l'Assemblée. L'église est à l'eau. Mais quand on fait un effort, papa Père Zawana, si on peut faire des notes, pour nous contribuer par la loi église, on peut faire vraiment, s'il vous plaît, vraiment, les 10, les 12, les 12. Vraiment, tout ça arrêté à ma casse. La casse, si le reste du programme n'a pas si, et pas papa José, on va continuer sur le programme. Tomber très Jésus, ma bonne ma casse. Tomber les amis, ma bonne ma casse. Je pense que sous Kapula, Yangoyo, Montagnonso, il faut aller là. Dimanche passé, on a été fait le Kabouya. Comment il y a besoin de téléphone, de comment on a besoin de bonanité, à faire que tu sois accident comme un boîte téléphone. Il y a beaucoup à besoin de téléphone. Il faut tout ça, mais la mingi, tu éviter distraction. Il y a pas qui photo, il y a zone, ça, mais la mingi, donc on doit ça, mais la comme un ennemi à Batunios. À comme un ennemi à Batunios, na quartier, na famille. Même na bateau, on a le foie dans la bango, et je vais comme un ennemi na eux. Bible nzolo papa bateli ya koloba ke mutu akukuta na banguna kaka ya famille na ye to ya ndako na ye. Faites attention. Toza na suka mpona mibatela bana na bazana na posa na yo. Famille na pena na posa na bawe ya malamu bazana na posa na yo. Mibatela to silisa mbulo neste ko bisonyonso. To pesa ki communiquer na fois passé. Il fallait que tout ça bâche na sima awa bako makombo ya église na caché na biso ya Afrika. Et puis qu'il passe la mise au page, va décorer ça au biba et c'est là qui $1,500. Tout ça qui n'a posé à contribution, il y a Montagnonso. L'homme n'a pas qui n'a pas voisin à biso de Basala Kango. Vraiment le baki, ceux qui même attendent en avance pour Pessica. Parce que Marido n'a pas de question à la médiété. Dès que tout se fait là, pour ça banda pour Nabiso, tout se fait là pour qui s'anda pour Nzambe. Montoyo azalaka na souci ya makambo ya Nzambe to ya kubongisela Nzambe ndaku Nzamba pambola kai. Ndeko ko kwanza na église wa Chakaro na église mopa utaka na Kinshasa na Kisenso. Un jour akuta mina kokota agangi. Aebise ba minganga.
na yebiki na salela Nzambe musala na Congo na chakaro na église motipa na kukufa te alobi ayo kaka la moko mwana bibi miracle te sana na yebite yo poko kanisa Nzambe na likambo ni okosalela Nzambe nini bambutu eza na moto asombango bilango tofandeli mutu moko ndasobia mama moko ndasobia nde kondino tofandeli yango ebongisa église Nzambe akopambola moto wana dada za mabe toza na suka mulu esiko bongo tofutaka mweza bongo moke makasi prophète Elisée yaka kote ya bafutaka église na bango 2100 $, mais biso futaka kobe 850 eza bongo moke biso nyonso yango majorité toza batravailleur $100, 8 personnes à autofoot église. Pourquoi qu'on a l'impression que thème est au il et quand on a pourquoi? Ce qui papa commis comme ça par force aussi longtemps que yo moi nous a. Pourquoi y a pas politique? Amen amen. Tout ce qu'on le a mission prophétique. Mission étant pour la bénédiction. Lingo qui sa mission dans la samokili. Na posale na Nzambe pote Nzambe asale la yope. Tozokota na mula sika lugani de posale la Nzambe. Soit décision. On a la partenaire même un bénéfice de moins $20 chaque mois. C'est là que sika mutunyo soit djembela. Mutunyo soit pesa kalkula qui ça va poser na e. Et ça la maman moko wa yaka l'église mais ba utiko pesa $40 na e. Yango papa pesa mo papa pe. Ya contribution. Na upisa ukombone après prière. Ayaka prière c'est azokatante bapise musala ya dimanche. Mais chaque mois afuta l'église. Tala misala malamu bande. Moto azama pepo, ata azama pe. Zama ko zama ko pambola moto. Amo pambola ye. Toza bande ko toza famille ya Yesu. Bisika ko yika mele swetate. Na yebi zako ke bana to rater na famille. To rater na zela classe marqué utango za na ba diplôme. Mais okonga na zela ba diplôme na yote. Otanga classe lelo zolia pour la classe na yote musalo zosa lelo za ya ba diplôme za na yote pesa koza Nzambe loko les cause Nzambe sali la Nzambe espoir na biso nyonso etikali pa na Nzambe ngai na yo tokobongela wapi kaka epa na Nzambe tokomi na suka pambola Nzambe po na tina nyonso tobandaki lelo la alpha pro omega tolema likolo tofandeli na pepo na Yesu Kristo de Nazareth pambola Nzambe. Pambola Nzambe, Pambola Nzambe, Pambola Nzambe, Pambola Nzambe, Pambola Nzambe, Pambola Nzambe. Landa, prière Yasuka et pas Papa Claude. Seigneur mon Dieu, te pécho merci, te parle pour la grâce, pour la fidélité, pour la mission saléri biso, la dimanche, alléluia, les 12. Tozo dit ma Seigneur mon Dieu, na suka ya programme oyo, il pas bolina yo, et bili moko na biso. Zamba monte la kabiso bitumba ya tongo ya kutu, Zambe ya lola tozo dit ma ke non, et longa na yo kota pour la biso, na moi o ya décembre. Zambe oya batelaka Israël ala la bokite azala mobateli ya moko na biso. Zambe atele makaliboso pona kotambisa pesi pona kobatela asala ya mona bomo na biso na moi oyo ya décembre na kombo ya mokonzi Yesu Kristo. Merci pour la nyonso ensemble lokola moto moko tolobi na yo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Communiquez ça que dimanche, au moins que tu l'écoutes déjà 5 minutes. Papa profite, on doit intervenir dimanche. Amen, amen. On doit intervenir dimanche. Mettez la vie sur ma boca. Il faut que les Cambodia Congo. Amen, amen. Les Cambodia Congo. On connaît plus le Congo, il y a un Congo. Il y a un dimanche, après, quand même, on a un Congo. Après, on a un